Ciel ouvert olefungwami nkembo na nzambe emonani loboko na tata esembwami likolo balingami na ye ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert. Libota na Nzambe, shalom, bonne année, bonne année, bonne année bandeko balandaka Ciel Vert TV. Na sûr que eza toute première fois depuis tokoti 2020 ngai Cédric Makela petit frère Jésus-Christ naleka liboso na etando na bino na Ciel Vert TV. Lelo vraiment eza mokolo ya liboso Nzambe ya lola, Nzambe ya ba papa Vincent, Nzambe ya ba pasteur nyonso tout basambelaka dans la vérité. Apesi ye merci, apambola bino place bozali. Lelo toye na émission na biso ya transfert des esprits. Tolobela sur transfert des esprits oyo bomoni présence na ngai na ami ya koloba te. Lelo plateau eza ya koyinda, eza costaud. Lelo toyemba lelo bozape te, bobenga bandeko baza nzinga nzinga baya liboso ya ba TV, liboso ya ba ordinateur. Lelo makambo eza minene, naza nga moko te na plateau awa, naza na conseiller na nga mama Bene, ye nde moto akopesa biso, akofungola biso sujet ya moto oyo tokoyamba lelo. Na passe mama Bene conseiller na nga. Shalom mama Bene. Shalom papa Cédric, nasepeli mingi lisusu lelo ya kosala vraiment émission hein, na ndeko na ngai donc Cédric Makela, l'homme valable, ye aza tout travaux. Donc nasepeli mingi kosala émission lelo na ye. Ba santé, namoni santé eza déjà bien, moye kutu aloba mingi eza te. Donc lelo kaka nde l'homme valable abi ke plateau eza ya koyinda na ndenge moke te, ezoyinda awa mais na ndenge ya bien, koyinda na ndenge mabe te, mpo na ndenge ya bien. Donc putu lelo ezomata makala vraiment ezotikala vraiment l'homme valable ya moto akopresente biso invité na biso vraiment ya lelo oyo vraiment aza atonda, donc asepelisaka bino botemaki na ndenge ya moke te. Déjà napesi maloba epa l'homme valable. Bon, bah, merci beaucoup. Nde nalobaki wana opresente bino invité na biso lelo eza ya monene vraiment, bayambaka mingi mingi te. So moto oye boye, toye kosangela ye, bomela blaki te. Invité na biso ya lelo ezali le révérend papa Vincent Makela, moto na Nzambe vraiment. Shalom papa Vincent. Shalom l'homme valable, namoni bien habillé, olati kitoko lokola série ya bamobutu sese soko kuku gwedu aza bana esali bien. Mama BDP namoni toujours belle, bien habillé. Donc naza na esengo ndenge boinvite ngai, lokola bobengisi ngai na ye, bosangeli ngai bo bobomaka mbala moko, mais Nzambe apermet teke boboma ngai mpo bato baza na posa na ngai. Vraiment merci beaucoup papa Vincent Makela. Vraiment nazalaka nasepelaka mingi kozala pembeni na yo, ndenge obi kaka bien na bien naolandaka yo, parce que babi même na lola Jésus Christ alataka motu moko te abi prix ya valeur ya mai Yesu alataka, seke ezalaki cher, seke Jésus alaka molato vraiment. Yango bino bapapa Vincent tolanda lokolo na bino toujours, talaka nde olati boye vraiment, nayebi te soki tokoloba ndenge nini. Non, eza omoni bato babosanaka eloko moko: premier sapeur du monde ezalaka premier couturier du monde mpe modéliste du monde eza Nzambe. Oui, oui. Yo omoni te ke ntango Adam na Eve basumukaki, bazalaki bolumbu te? Bazalaki na te na bango Adam na Eve, mama Beni, bazalaki bolumbu. Mais ntango Nzambe amonaki ke bana na nga bacomprendre ke baza bolumbu, Nzambe alingaki alongola soni wana kati na bango, alatisa bango. Nzambe alataki bango, alataki bango n'importe quel tissu te, alataki bango nkewa. Oyebi nkewa, mama Beni? Yo oyebi yango te. Bato balataka so balati yango. Moto azodenda kaka boye, ye moko azodenda. Donc soki olingi oyeba nkewa, tuna basapeur, tuna basapeur. Soki nkewa ezali bampusu, eza bampusu, donc eza batissu oyo n'importe qui takosomba yango, donc eza tellement cher. Mais tala kaka Nzambe na époque wana alatisi Adam na Eve bampusu, biloko nyonso. Moto alati yango azodenda, osala fiere. Mais Adam na Eve alati yango na époque wana jardin d'Eden. Donc premier modéliste, moto ayebi sap makasi, ayebi kolata makasi, ayebi kolatisa bato, ezali Nzambe. Yango fo tozalaka propre, kotalisa bato ke tozosambela mpona pasi te kua, tozosambela parce que eza na être moko suprême asala biso. L'homme valable, mama Bene, yango tozalaka mwa propre bo. Papa Vincent, eza lisumu te moto na Nzambe mpe alata bilamba ya cher oyo ereprésente devant bato? So moto atali yango boya banga, eza nini te, eza nango mabe te. Est ce que elamba ekobangisa moto? Eza bilamba mosusu ebangisaka moto atali boye, abangi. Ya solo wana. Bapasteur okomi babingi balangue vala babingi bakanisa kolata eza kakuna pa bamusicien quoi. Il faut wira ndalata, il faut jibe ndalata bien, basala. Mais si c'est comme ça, totambola motakala. Donc biso bapasteur to so mutangana minene wana donc soki otie boye moto ava amona ifo afungola rideau bakata ate te eza moko te eza te ke soki olati bilamba ya minene bapantalo moko vimba vimba lokola obombi bana nde oza na nzambe. Non, Nzambe alingi tozala propre. Soki Nzambe apesi yo bamoyen ya kolata bien, lata na yo, mais okozala vantard na yango te. Kokoma vantard te mpo olati bien, mais lata mpo na kokumisa Nzambe. So mpe moto atali yo quand même, andimi ke Nzambe na so mpe asalaka, apesaka mpe mama beni, eza mabe te. Merci beaucoup, papa Vincent. Wana ezalaki kaka po tofungola, tokangi kaka prépare, tozalaki kaka mokie parce que tomonaki elamba olati oyo mingimingi, tomona yango na ngambo mosusu, mais tomoni mpe lelo papa Vincent alati yango. Yo mpe susu Etindaki biso ngambo nini? Na ngambo ya oyo toza bamisa profane ya libanda. Tomona bakofi balataka yango, baemene baemene. Oyo eza elamba ya bamisie. Bon, eponana, emonanaka mpe. Ah, eza elamba ya bamisie te, l'homme valable, mama beni, oyo eza elamba ya bamisie te. Nakosa bino même ata komo moto atonga yango. Donc couturier atongi elamba, okomo na ye Jacki, c'est mon couturier, azalaka awa te, aza na pays étranger, azalaka na Abu Dhabi. Mais eza mabe te. Nayebisi que premier couturier du monde, c'est Dieu. Soki peut-être Nzambe asali grâce, naza na ndeko moko basepeli alataka ngai, aza couturier, alataka ngai, eza mabe te. Donc eza lisumu moko te. Lisumu eyaka na kolata te, lisumu eyaka na kolia te, mais lisumu eyaka na balolenge mosusu. Soki Nzambe alingi, tokolobela yango un jour. Mais soki oza no propre, c'est pas un péché. Merci beaucoup, okay. Papa Vincent, napasi maloba kote ya conseil na nga. Mama Beni aza wana mpona makambo etika, aza mituna kotuna papa Vincent. Merci beaucoup, l'homme valable. Lelo toye vraiment na mama ya likambo na biso. Wana ezali kaka parenthèse mwa moke tofungolaki mpona kaka tala émission esengaka mwa ambiance. Botenir te ke boza so ndenge nini te, eza mwa ambiance. Bana Nzambe, esengi bolataka be, bozala propre. Eza be kolata, ezaka mpe bato ya bangambo wana. Fo kolakisaka bosambelaka Nzambe solo oyo apesaka tout po abi wolo pate eza ya ye. Bo biso tosalelaka, tozala mpe bien nini. Émission mama lika, émission lelo ezali toye kotuna lelo pate eza motuna, eza lelo batransfert ya milimo ya baesprit ya bato. Yango likambo mpena. Donc bovanda nde bobengabenga bato, likambo mpena toyebi yango wana. Est ce que pasteur Vincent Makela okoki kofongola biso mpona transfert ya esprit, transfert? Transfert eza nini? Donc eza nini? Po toyoka basala esprit motu transfert ekendaka, toyoka yango trop, toyokaka mosu, motu mosusu azoyoka yango kika balobi bongo, mais ayebi te eza nini. Mais comme te kofongola biso po toyeba na bato bazolanda biso. Transfert des esprits, Maman Bene, merci. Maman Bene, na papa, l'homme valable, cerveau électronique, petit frère Jésus-Christ. Merci beaucoup. Transfert des esprits, eza boye. Bakamati molimo na ya mutu na ndenge Nzambe asalaki yango na original, na originalité na yango. Bato oyo baza na mayele mabe, baza na bapouvoir moko maléfique, bakamati molimo ya motu wana, batransfere yango. Yango babengi transfert des esprits. Batransfere yango wapi? Donc balongoli, omoni destin oyo Nzambe atia kati na motu, balongoli destin ya motu, bafalsifie yango, babebisi yango. Yango tobengaka transfert des esprits. Moto alingi kozala songolo, alingi kozala pakala, mais babebisi ye, bakomisi ye moto mosusu, bakamati eloko mosusu, bati kati na ye. Yango tobengaka transfert des esprits. Wana eza 1 de 2. Transfert des esprits esalamaka ndenge nini? Balongoli moto na monde mosusu, batie na monde mosusu. Neti monde nini? Balongoli na mokili normal, bake balongoli ese à part awa, monde mosusu ezali? Mais oyebi ke baki osala moto transfert, balongoli ye awa, base mpe transfert na ye, moto ake poto. Donc base transfert ya molimo na ye. Mais seke wana eza nango mabe te, poto biso tokomi na koanvie yango. Wana soki ekozala na ndenge mabe, ekozala ndenge mabe. Sikoyo mutu mutu tota biso azalaka aza awa, mais bakamati molimo nde bakoti oyo na kati ya zamba. Otambola Kinshasa, mais vie na yo ovivaka na zamba, mais na ndenge ya bamystique. Donc d'ailleurs nazoba ke basali transfert no ya molimo. Nano mona te, no valable, mama Beni, balobi na mutu, mutu mutu aza na mokili, mais azovimba makolo lokola nzoku. Balobaka babwakeli mutu malade ya nzoku. Babwakelaka jamais mutu malade ya nzoku, mais basalaka transfert ya esprit ya nzoko na kati ya mutu. Oui, omona bandi kofima moko. Ngai na yo tokona, naza koyebisa yo, soki tokosala émission oyo ebele. Nakoexpliquer yango malamu, bato bakocomprendre makambo naza koloba. Basali transfert ya esprit ya nzoku, bakoti yango kati ya mutu. Nde mutu wana abandi kovivre sikoyo lokola nzoku. Aza mutu, abanda kolia, abanda komela, mais nzoku eza kati na ye. Papa Vincent, Oui. na kati ya bato nde olobi ke mutu basali transfert ya nzoko kati na ye. Siko nzoko yango mpona nini evandaka na lokolo, evandaka na partie mosusu ya nzoto te, toujours na lokolo evimba? Wana evanda na makolo parce que wana eza lokola punition bapesi mutu. Moye basala obongo na nzoto moyi komi lokola nzoko eza te, mais bazwi esprit ya nzoko, bakotisi mutu, bazwi partie moko ya nzoto ya nzoku nde batie oyo na nzoto, obandi kovivre lokola nzoku. Mais bambasu oyo, bambasu oyo, soki tobi tolimbola yango nde babetaka motu mbasu, okokamwa, okokamwa. Donc mbasu eza na basorte ebele, eza na bandenge ebele babwakela yango motu. Bazwa kaka esprit wana, bati kati na yo, parce que motu soki alingi obwakela motu bamauvais sort, akozwa nzoto motu eke ake na yango, ake koluka yo. Hein? Akosalaka bikelake na bacérémonie directement, makambo asali ye kozwa yo. Donc basalaka transfert ya eloko, batie yo na kati ya nzoto eloko, soki ebandi konuire yo na nzoto, même maladie ezalaka mpe ndenge moko. Parce que peut-être omonaka maladi yango, batraite yango, esilaka. Bato batraite yango bayebaka mpe makambo wana to bato d'esprit lisusu. Oui, so oza moto esprit, tokotraite yango te. Donc so atraite mutu, donc avis na ye Ake tina zamba kuna. Baconséquence, il faut ke na zamba. Non, tala, tala, plupart ya bato baswanaka bango bamaladi wana na so aza bandeko babikisaka, tôt ou tard maladi wana ezongaka. Maladi, bosala bankete, bokolibelaka. Namona yango. Maladi wana ezongaka mpo na nini? Parce que bato basalaka, basalisaka bato, plupart na bango baza bandoki, na majorité baza bato ya misala mabe. Parce que soki nyonso, soki bandoki bakooperaka na soki apini yo motu na ye, akocoopérer mpe na Ah oui. Comment? Ntango azalaki na misala wana, napesa mo moke témoignage na ngai. Bien. Ntango azalaki na misala wana ya sorcellerie, ezosala soki toloki mutu neti ngai, par exemple ngai Vincent, numéro na ngai ya numéro na ngai ya connexion ya pouvoir na ngai bondoki ezalaki 0010. Numéro na ngai ya pentacle ezali 4 4 bci. Ozomona directement, soki naloki yo, nokamata numéro na nga, napesa exemple, naloki non valable to mama beli, nokamata directement numéro na nga 0010, natie yo yango na mutu. Omoni, bato mingi batambola na mokili oyo bazalaka baesclave ya bato, baza bamarchandise ya bato, basi basomba bango, basi basala batransfert ya bomoi na bomoi bango, bayebaka te. Mama, soki omoi na vie na yo ozobunda, makambo ezosimba te, ozobunda, makambo ezosimba te, luka délivrance, luka oyeba pourquoi vie na yo ezomarche te. Il y a un esprit qui est derrière toi. Ezoko nazwa bino makambo solo. Motu wana mokili azali libre aza te. Tozanga na deux cas: soki oza na oza molimo ya Nzambe ezobatela yo te, molimo ya Nzambe ezokonza yo te, directement oza na kota Satan. Professeur. Oui. Nazoyoka yo bien bien ndenge ozoloba. Soki okoreconnaître ndenge nini kende na Wana sikoyo olingi na kati ya zamba? Olingi obungisanga eloko nalingi oloba awa. Oui. Zela, nazokisana bato réponse. Vraiment, merci. Réponse na bino ya liboso. Ah. So sikoyo nakamati numéro na nga 0010, natie yo na motu. Sikoyo soki natiaki yo malade, ozomona malade moko songolo, oke pa ya un voyant. Voyant wana aza voyant ya Nzambe te, mais aza voyant ya Satan. Directement akota eloko ya biso, akotala numéro oyo batie yo na mutu, ezaka lokola portable oyo nasimbi ti. Komona numéro nde na molimo, na miso ya molimo. Akomona yango na miso, na troisième œil na ye ya bondoki. Akomona yango na troisième œil ya bondoki, parce que à part miso ya bomoto, tozalaka no mibale, tozalaka na deux œil mosusu, ezalaka ba œil mystique. Ozo comprendre? Akotala yango na troisième œil na ye ya kindoki. Yango bomonaka, soki otali bafilme mingi mosusu basala, okomona babengaka motu moko komine cyclope. D'ailleurs mosusu totala mosusu moko awa, azalaka na lisu moko awa na mbunzu. Na mbunzu. Alors eloko oyo bato bazalaka na lisu wana eza bandoki, troisième œil yango wana. Troisième œil ya monde mystique, yango wana ezalaka na motu ya bandoki. Mais tandis que bana Nzambe bazalaka na lisu wana awa te. Bana Nzambe likolo mongo awa bazalaka na elembo ya moto. Est ce que vous comprenez? Très bien. Mais bandoki awa bazalaka na elembo ya moto te, bazalaka na troisième œil ya mystique. Alors sikoyo ntango okende pa motu wana, motu atanga kotanga troisième œil na ye, akomona numéro na nga Oh. 008, oui. Soki otransfert moto, ozwi numéro, otikeli ye. Eh, so naloki mutu nazwi nimero na ngai natie ye aza lokola marchandise moko ngai nakangi. Donc sikoyo soki azotambola boye na nzela, mutu nyonso tu oyo aza na misala mabe lokola nga akomonake motu oyo aza ja marchandise ya motu, moyen nasale na touche so eza te. Donc soki alingi otouche yo directement, faut telefone nga. Papa Vincent, excuse, nde tomona na mokili nde boninga tomoni mama Bene alati alliance, esembolise ke aza marie. Ndenge mona baesprit na ndenge ya molimo, soki oza marchandise ya motu, atie elembo ndenge bamonake no elembo oyo eza ya moto akangi deja boye. Voilà, eza lokola mama Beni, soki otaleka bolingo de otaleka, ah, aza ja mwasi. Opesi kuta exemple moko très bien ya kitoko, Nzambe apambola yo. C'est la même chose. Donc ndenge toza ana mokili, soit oza mpo na Nzambe, oza na molimo ya Nzambe ezoprotege yo, oza na bilembo ya Nzambe, soit oza na mokili, oza na milimo mabe oyo ezokonza yo. Motu moko aza libre aza te. Ok, zela nanu, mama Beni, nazosokisa bato, nazokoeclaire. Eza koyinda bana Nzambe. Vraiment, bobengana, bobengana. Lelo tozwi papa Vincent, tolukaka ye, lelo tozwi ye mobimba, akobimisa bavérité nyonso. Kobosana te prophète Flamme d'Angola. Ye mpe aza wana, vraiment olanda émission live. Aza très content. Bon. Ndeko na ngai Flamme aza ndeko, aza ata petit frère. Nyonso. Flamme d'Angola. Ok, alors sikoyo ntango okokende epai ya moto aza voyant, aza na troisième œil wana, parce que un vrai sorcier, un vrai voyant, un vrai occultiste, il faut aza na troisième œil oyo ebanda kolakisa bamakambo. Ozo comprendre? Et je mpona surprendre bino, bapasteur mingi baza na troisième œil wana. Na ndenge bonzambe? Na ndenge ya mosata. Un pasteur akozala na nini wana? Mais eza na bapasteur mingi baza na misala mabe. Sere tobenga ngo bapasteur te. Tobengaka bapasteur parce que bazoteya, bazoteya, mais na nsima ya nkombo ya Yesu bazomaske makambo yango na nkombo ya Yesu, mais ils sont dans le faux. Papa Vincent, elo ebangisaka ngai mo navandaka yango na raisonnaka comment un pasteur aza magicien, aza pasteur ya ndoki, aotanga nkombo ya Jésus, esali mpe eloko te. Bon. Nakona kozokisela bino, c'est simple, eza facile. Totali na totali bino émission ya ndeko moko boye, aza mal, aza grand marabout, babenge soki rouge rouge, si aza na Bible. Tomonaki wana na Bible. Aza na Bible. Bible yango sikoyo. Azosandisa bato mbongo, baza na Bible. Mpona sikoyo? Azozwa priere na kati ya Bible, apesa bapuissant. Nani teke tomonaka natie Bible na motu ya mbetu na lai, donc Bible eza nango, eza nango bapapier. Tala Bible, yoka ne éclaircir bato. Bible eza bapapier, eza lokola kaka lokola journal, lokola karao, tout ça banini, mais eloko eza na puissance na kati ya Bible eza baécriture, baparole. Et puis ekomaka na puissance soki eza na kati ya bapapier te, mais ekomaka na puissance soki moto azwi maloba wana, atiango na motema, nde moto akomi puissant. Bible, Bible ezaka na bapapier, okomela yango bangi, okopesela yango te, eza monduki te. Mpona monaka pasteur atiango fe, atie Bible boye, mona mutu aza badema kwei. Wana ekomi magie, ekomi magie. Apresente Bible. L'homme va le vanda na yo. Tala, bato mosusu basalaka magie na kati ya Bible. Magicien, komona moto aza magicien mais aza na Bible, parce que pasteur Vincent Makela anei na raison ke Bible yanaka bapapier. Bongo ezali, bo ezali. Tobakomisa munduki na ngai, nakoki wana tiona lipeka munduki. Jamais, jamais. Bible, mais ntango Satan eki komeka Jésus, atirise baparole eza biblique, atanga na Bible ko soki omitiki, baange bakoyamba yo, eza na puissance. Diable ayebi Bible ekoleka biso makasi, parce que tout d'abord Satan azalaki l'un des collaborateurs ya Nzambe. Il était un porteur lumière, le porteur lumière liboso ya Nzambe. Yo kasi Satan tokomona Nzambe boye, nani tomona Nzambe te? Yo kasi biso toyebi Nzambe koleka Satan? Non, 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 jamais possible. Tu vois, ozomona? Donc cela veut dire que ntango sikaso motu wana, avant tozonga makambo ya Bible, motu wana ntango akomona yo, akomona numero oyo motu wana mabe ati yo, neti nga na ti yo sikoyo. Tala, plupart ya bandeko wana, soki toconsulte ye, akoloba na koloba: "Zela na consulte bakoko, na consulte baesprit to babilima." Eza bakoko te. Numero ya mutu. Ntango azwi numero wana, abengi nga sikoyo. Oh, eka neti numéro téléphone nde tobengaka. Ah oui, c'est la même chose. Abengi, ayebisi yo. Oyebi, même ata batelefone tosalelaka oyo eza na bamisiki na kati. Tala na kati ya telefone, okomona diable na kati, omona bademo na kati. Mokolo soko na église nalakisaki bato yango, nalakisi bato diable na kati ya telefone. Telefone na ngai nde eza boye, eza na diable na kati. Tala, bino kosaka na mokili oyo. Bible elobi, Bible elobi, Bible elobi na Bible elobi na 1 Jean 2:15: nyonso tomonaka na mokili, convoitise ya miso, bizaleli, baposa nzoto, ça veut dire diable. Est ce que Jésus akokosa te? Akasi nous, nous avons, toza na motu moko alobaka vérité lokola Yesu asala. Tala, moto abike: "Moi, je suis le chemin, la vérité et la vie." To soki omoni likambo wana ebimi na monoko ya Jésus Christ, eza blague te, eza véritable, comment, véritable vérité, eza blague te. Alobi nyonso tomonaka mokili oyo, posa misu, posa banini, matériel mingi ezotapa Satan. Pasteur, peut-être tozonga nano na nini? Na sujet na biso ya transfert des esprits. Ntango sikoyo akobenga, ntango akotelefone nga, parce que bandoki na bato baza banganga, na bato baza bato ba science occulte, na bato baza soki na banini na baloge, bakopelaka très bien. De Bible elobi ke royaume moko ekodivise te. Soki Satan abundisi Satana, ndenge nini akorégner? Basalaka semblant. Mais biso na biso bana ndenge tobundisi, tozoyela église, yo tianga yango, nakomisa yango ya yo parking, yo kuna longwa kuna yanga. Omonaki pasteur moko, pasteur église ya monene, oyokaki tombaki protocole moko awa ya pasteur te kokufa, Erik Wangata. Protocole na ye azali pembeni mpena. Pasteur alobaki nini? Abiki pasteur moko alingi osomba église na bango, pati oka parking. Kasi yango toloba, mais tozocomprendre te. Mais yo bino so bien ke bino kuna diable basanganaka, bazalaka. Bazalaka nini? Biso siko, ah, comment expliquer moninga na mosala epesi moninga mpo osambela, yo préféré olongola mpo tia moka parking ya mituka, kosefantela mituka, moninga ketelema? Parce que tosala Nzambe moko te. Mpe bato ya mokili, bato wana monde balingana makasi koleka biso na Diable aza na solidarité moko akosakana te, oyo bana Nzambe baza nango te. Yo soko na pasteur, na pasteur bafundani na tribunal, bakondane, moninga akondane à mort na église, apase mosusu bazosepela, tolongi. Bakondane, moninga akondane à mort, yo église okosali fête. Omona pasteur moko asomba nini nini, lopango ya moninga, ezaki mpe église ya monene na bato ebele, mais lelo lopango wana ti lelo oyo ata eloko na kati eza. Comment tu peux m'expliquer? Aza culpabilisé, pasteur, oma ndenge na osala te. Étoile etali ye, aza culpabilisé, apanzi église ya moninga mpo kaka atia na eloko bongo te mpe na lopango wana. Soki akatia mbongo, soki nini, yo ndimi ke Saint Esprit ekomisa Saint Esprit, Jésus contre Jésus, ezalaki. Eloko ya ngai nabundisa ngai, nakosala yango te. Ezalaki yo moko mibundisa yo moko. Si soki basali ya Nzambe na bana ya Nzambe tomi na molimo moko mpena moko ya Nzambe, Saint Esprit, nde tolinganaka fort. Po Bible elobi boye: bolingana bino na bino mpo bamokili boza bayekoli na. Donc arme liboso ya bandimi, c'est l'amour, c'est l'amour, parce que Jésus s'est reconnu que soki bozolingana nde bakoconvaincre mokili koze boza bayekoli na ngai. Mais lelo tala guerre, babengongo guerre sainte, guerre sainte, guerre sainte ezalaka te. Bainternet, na YouTube, ozosala biso makambo. Pasteur akoleka fingi, pasteur ozofinga, langage facile mpona kofinga lelo mpa bino bapasteur. Baza bapayen, mama bene, kobenga mo bapasteur te, ce sont des païens, bainfiltré, baye pa ya Nkolo. Est ce que nga nakofinga, nakofinga pasteur Frank, nafingeli yeni? Papa Besa. So tosala Nzambe moko, nakobundisa kuku. Biloko boye, papa, bomotia biso na Nafingeli ye te, confusion eza te. Tozoyeba te nani sikoyo aza vrai. Soki bozozwa confusion, parce que na bino mpe boza na Molimo Mosantu te, bondimelaka parole te. Tozolanda na batv, papa, pasteur aleki, toyei na tv, pasteur aleki. Sikoyo nde tozomona sikoyo bango baza basaint, bazola saint, nga na saint, nga na saint, nga na saint. Omoni basala Nzambe mingi wana, mingi baza na baloge. Beta, kende kobeta top 10 ya bapasteur oyo baza na kati ya franc-maçonnerie, okuta bapaster otanga bango baza na kati. Moko kutu bato bakumisaka makasi, bamonaki nde aza saint, aza le premier. Nalandaki adémentir ntongo abingi tourne, amoni komoni. Yoka ngai, oyebi ngai nalobaka na bato ke Beni il aza mosala ya Nzambe te. Bato bandimanga te. Beni aza grand franc-maçon, bato bandimanga te, mais Bandeko balingami, oyebi diable aza rise na kati ya vie chrétienne, bainfiltre bakoti ebele. Eza sujet na biso te, eza biso tobande tranche na besprit, mais tozoramase bamakambo mosusu biramasela mpo na toclere bato. Sikoyo omona mutu wana oyo aza ndoki akobenga nga, akokoso keke tuna bakoko, akobenga ngai est ce que abengi ngai we collègue na ngai mpo na epoque azali nazalaki nanu savenge mama saventola ah elibanga dikotele muna yo akoma motu ndeko na ngai nayebi moto moko awa akomone l'homme valable esala lemelo te na bisika exemple to mama beli. Est-ce que ozo reconnaître que wakanga bana wana aza motu na nga déjà nazalaka mikolo ekoka mpona sala nga nalingi osala nayambi ye awa memoni oyo eza mosala so tozolela soki nasala eloko te amona ngai fo nganga amona ngai nza na pouvoir te. Il faut tosala quelque chose mpo ndeko akende mpe na sango abengela nga baclient mosusu amona ke vraiment naza vrai nganga nayebi kosalisa. Nga nakoloba na ye wi napesi ye maladi mpona nakangi na motif songolo asali nga mabe songolo akangaki motu songolo. Papa, papa lovalable mama beni soki omoni milieu mabe to ndoki ale moto to nganga asali motu mabe parce que motu wana mpe afungoli baporte ye moko asala mitif. Tala Bible elobi malédiction sans cause eza nul et sans effet. Soki oza no innocent, motu soki aluki yo banda banda ti na ti akozwa yo te. Soki azwi yo, yeba ke oza ofungoli baporte, oza na makambo esali ke yazwa yo. Jésus alobaki boye, mokolo mokili oyo aza koya akokuta nga na eloko na ata moke. Mais ntango bato bazosambela basala biloko ya Satan na banzoto na bango, bazobengana Satan, mais Satan azoseka bango parce que bazali na nzoto. Moto azangi amour oyo eza molimo nini ya Satana te. Moto oyo azangi aza orgueilleux eza molimo nini? Bon, moto oyo alingaka baninga te eza molimo nini? Toujours ya diable. À cause donc aza na biloko ya Satan na nzoto ne azosambela, mais aza na biloko ya Satan na nzoto na ye. Esili nanu te, nazoya si j'ai besoin transfert ya nazoloba ngo te tokoni yango. Qu'est-ce qui va se passer? Nga nakobisa mitif oyo ye asalanga yango monaka banganga mosu omona aye pano alobi alobi mama yo oswanaki na motu moko te mikolo, oswanaki na motu moko boye na veni Baraka toka moto tolisitaki omona bi kosalaka so biloko ya ndenge wana te. Nanga nazopesa conseil po basi bayoka deja na motu wana. Sikoyo nga nakoloba ne bo po abika, senga ye kasoso, senga ye makasu, senga ye ota, senga ye biki, senga ye mwamba, senga ye nini. Omona ntango akoyali na mokila na ngombe nasola bakoko pesa sani pesa boye sala boye sala boye yo okamata biloko wana opesi ye. Bandeko, tosala bato boye, bato bazoka na ngai nazoka mpona bangiso te. Yebaka ngai nabongoli motema ça fait longtemps. Ngai nabongoli motema na 86, naza vieux routier. Ntango nabongoli motema, bato mingi baza na babebe oyebi ekute kobongola motema. Toza premier ba première génération ya beaucoup de prière ozokanga. Mais sikoyo tala ndenge makambo ese développé, kindoki ya ntango oyo eleki meme kindoki ya ntango na biso po ekomi na batechnique ya kosakana te. Moto azolia yo, bazofula yo. Alors sikoyo ntango akoya opesa biloko wana, sikoyo ngai na ye avant nga na ya ndoki wana bata mosu aza na banie na ye asumba, aza na bamasuba na asuba aniki yango ati pilipili na mungwa atiango na molangi akopesa yo mama to papa na ntongo. Soki olamuki nde ozokende boye kotala nsima te, bozosekeliko eza mpasi kotala nsima te. Ale kamata omoni oyo oyo eza kaka babiloko ya bokoko nasali. Ale soki okomi na ndako ozofungoli bona kotiango boye na loboko, ozwi na misapi, ozolia lia yango sept fois. Okamati mai oyo oti misapi, omeli yango sept fois, omona ekomi bien. Sikoyo ntango nde tokokopele ndenge wana nga ere moko boye na kobima pai na ye epa nganga wana na ye wana, tokamata biloko oyo opesaki ye eza bife na biso, topartage ngo na ye. En attendant nakoya kaka malembe, nalongoli esprit oyo ya maladi natie kati na ye. En attendant ekozonga, okezonga nalongoli yango lokola nasalaki transfert na molimo mabe kati na yo, nalongoli yango mpe. Omona okomi bien. Ntango olia nie wana obengi masuba wana, ozomona masuba ya nganga. Talaka sikoyo nie ya nganga eza na microbe combien? Na masuba. Po batumolaka te, bazala et puis bazala milieu mabe. Omoni bande bato nde bazokufa. Eh, alors sikoyo ntango omona kaka omeli yango na ntongo midi pokwa, ntongo midi pokwa, ntongo midi pokwa, ekomi kuta ata na katikati te, omona kotelami. Ah, nganga wanda aza makasi. Alors bandi kosala publicité, omoi mpe kapi. Kapi abelaka pamba pamba mpo azalaka moloba 65. Barashi. Barashi bakotika ata me mama mama Marcelo. Ozomona, ozomona ndenge singa ndenge ezalaka. Donc soki oza zobokasaki abikisi yo, oyo abikisi te. Abikisi te. Balongoli kaka yango. Après une année, 2 ans, 3 ans, omona susu bapasi wana susu ezongi. Alors se souvenir, ah nganga na bitse nakende lisusu. Basali yo même jeu. Soki omona suka suka okufa. Tala plupart ya bato babikisaka bamaladi wana na majorité ezonga mpe bakufaka na maladi wana. Merci beaucoup papa Vincent. Toye lisusu tozongi kaka mpo tozokende vers vers mpo tosukiza tali émission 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 kitoko boye kaka kitoko vraiment mpona mona babiso basala déjà sili mpona tatika ezota moke natuna question totuna baquestion etikali moke. Papa Vincent, nde tolobaka sur les transferts des esprits, est ce que ndenge bazongisaka motu mai eza mpe kosala transfert makila plutôt, est ce que eza mpe kosala transfert d'esprit ya motu po makila na yo bapesi ngai? Très bien joué, très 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 bien joué, question kitoko. Kozongisa motu makila eza mabe ya kosakana te, surtout makila eza aye te ya motu mosusu. Botala na Bible, Bible que la vie est dans le sang, donc chacun de nous a sa vie, mais evandi wapi? Na makila na ye. Jésus Christ avait versé son sang pour nous sauver. Ozo comprendre? Donc mama, mama Beni, soki bakamati makila na nga bazongisi yo, okomi na eteni ya parti ya bomoi na nga na nzoto na nga. Mais yakoki nazoloba parce que bazongisa makila, Nzambe asala moto na moto asala makila. Tala bato batelemela batémoin de Jehova, mais baloba makambo ya solo. Napesi bango raison à 100 na 200, parce que makila no eza yanga te, makila na yo eza yanga, eza ya yo te. Moto na moto aza na makila, chance lupemba bomoi evandaka na makila. Donc soki bakamati makila nanga bazongisi yo, okomo partage vino na vi nanga spirituellement, même physiquement. Nasi namona moto azalaki pembe, bazongisi makila, moto moto azongi mwindu. Tomona yango. Oui, est ce que yo bakozongisa makila ndulu? Te. Bongo ozoboya mpona ezaka makila. Mais bazwaka papa pasteur, mais comme makila makila ya mutu neti ngai boye, bakozwa po baka papa na mwana to mama na mwana bamakila moko, nga mwana ba précise, bakozwa makila précise te, bazongisela makila nango, bazongisa précise te. Oyoki? Donc précise ndenge oboti ye bongo, ezaka makila no te nanani. Ne ya papa na ye. Akasi kozongisa mwana no makila na yo. So totali mpena na balogique ya makambo, malgré koza makila moko, obi kutu wana kuta kozala mwa bien moke, mwa bien me moke, parce que aza makila na yo, mais entre temps mpe ye aza na makila na ye. So bazongisi ye oyo ya yo, malgré kozalaka makila ya famille, mais mwana oyo directement vie ya mama to ya papa nde ekoinfluence mpe ye spirituellement et puis ekokoma physiquement. Donc nga kosenga na bato boye, mama, mama beli, soki moto abeli, asengaka Nzambe makila esilaki te. Soki moto abeli, bondela mingi Nzambe osilaka makila te, mpo bakende koramase makila motu oyo oyebi te. Bamisusu bakendaka kosomba, tomona kesoma makila kesala boye, badonner esa bazali. Mama, yoka, nato nino motu na moko, bato na bino motu na te, mena claircir bino. Siko makila motu oyo bakende kosomba, yo oyebi boso moto azalaki ndoki. Problème nde yango wana. Ti lelo bandoki bapesaka makila. Bien, badonner c'est ok. Bamisusu basalela ngo mpela nini, bato bakendaka kozwa makila, na sardine, opesa makila. Nayebi groupe ya bagarçon moko bape kotola so baza bakuluna bango, soki mie esali bango mingi, bakende hôpital, babengi mo makila, bapesa mo mwa 7000 7000. Bakopesa moko. Sikoyo makila baye kozongisa. Sikoyo yo oza mama, yo oza mama pasteur, bazwi makila kuluna, bazongisi yo. Mama Bene, namoni tozonga, tosala na biso boye, po tosala boye. Pasteur Fla bazoseka. Est-ce que est-ce que ça normal? Eza normal, eza vraiment normal. Papa Vincent, so na comprendre bien ndenge opesi biso réponse, c'est que badocteur mingi baza na kati na loge, bango bazosala badocteur mingi mpe baza na kati ya molili, basaka mpe batransfert des esprits. Tokosala deuxième émission mpo tovanda mpenza, tolobela yango na bozindo na yango. Eza eloko émission moko façon tomonela yango ndenge eza, eza émission moko ya kokende nango malembe. Malembe malembe, oui, parce que makambo afongola eza ebele. Po bana Nzambe mingi bazotombe toujours na libulu. Oyebi nga na biloko oyo. Nga na regrettaka mingi frère Mathieu. Mathieu Bato. Oui, frère Mathieu afongolaka bato ebele, mais po ye moko azwa vie na yo sérieux te. Il disait des choses vraies. Okoki kozala mokili oyo, batransfere na monde mosusu, bazwi makelele, oui, bazwi makelele, batransfere na monde mosusu. Ozo comprendre? Mais bato bayebaka yango te. Bamalheur tozomona na mokili oyo mingi eza batransfert. Toaka na mwana moko boye azali kotekela mama pasi, servante pasi, mapa comme le Matama. Ozoyeba ye, frère Matama oyo aza sobosana ye, azotekela mama pasi mapa. Mwindu molai. Mwindu molai. Soki ake na mapa, ake ntongo na Gombe, azokutanaka na mundele moko. Mundele soki atele boye, mundele ayebi ye te, bazobenga ye e Matama, e Matama. Soki azokamba o mundele ayebi nga ndenge nini, esali bongo ata 10 fois. Soki aleki biso mundele yango, sikoyo Matama mpe akomoneka biso mundele yango mpona curiosité. Ata soki abanda otumbola ye, soki amoni ye e Matama, e Matama. Mokolo nazoya te, mokolo mosusu abengi Matama, azwi Matama, akabeli Matama soki 100 dollar, soki 50 dollar, mpo eza mwa kana bosani. Matama kamwe o mondele moko alingaka nga mingi, tosala nini? Me mokolo mosusu mondele abengi, ayebisi ye: e Matama, nazalaka noko nani. Oui, abi naza noko na ye. Basala ye transfert. Donc mondele ngulu, bokango te, mondele ngulu, mutu mutu, même pasteur fa bayebi yango. Donc mutu mutu mpe batransfere yo comme lokwa mondele. Eza niveau likolo sikoyo, niveau likolo. Nazotuna bato ya poto, nano bamona te moto aza na poto mais bazokisi na Kisasa miraculeusement na ndenge mystique. Bo basalaka nini? Transfert. Liboso kosala transfert, esprit na yo, parce que c'est l'esprit qui conduit le physique. Bakozala bamanipule nano molimo na yo, bakondi yango, basali transfert na yango, nsima yango wana nzoto nekolala. Oui, papa Vincent, vraiment, parce que omema biso bato bana Nzambe mingi, vraiment baza trop soife na baréponse na yo. Vraiment, papa Vincent, eloko mosusu oyo etungisaka surtout bana Nzambe makasi na mponaka likambo ya transfert de l'esprit oyo. Mwana Nzambe mona alali, alobi ndoto, esprit na ye aza na poto, malotaka ndoto toujours azongaka na Selemao, aosala mosala kaka nde azalaki na ndako. Alotaka toujours aza na Selemao mpe tobengango nini? Mpo ndeko mpo abengaki abe non, nalotaka ndoto naza na poto, nalotaka naka toujours na Selemao, naosalaka bamisala. So eza tobengango eza C'est ça le transfert de l'esprit. Okenda na yo poto, mozalaka na Selembao kibuyo, parce que mutu na kati nazalaka na le moi na ye, kibungai na ngai. Alors kibungai na ngai evai na kati ya makila mpe evai na kati ya elimo na ngai to mpe ya molimo. Sikoyo bakokamata kibuyo no ya kati, basala ko transfert, bai nango na Selemao, mais osala na Belgique. Omona kaka chaque fois ozozonga mpa na bino, osokolaka na wese na bino, ozokotana bafamille na bino. Neti ngai elo na ngai atuna mingi, olali, eza te banyonso eza na kati ya transfert, parce que soki tomoni lelo motu olali, ozolota ndoto ke par exemple oza na kati ya wese, neti wese ya place moko kitoko te, otambolaka likolo ya banie, otambolaka likolo ya bakusu. C'est ça le transfert. Basala transfert na yo e molimo eza na kati ya saleté. E bato ya bongo bacontribue ngai te, bazalaka na badifficulté ya vie ya kosakana. Oui mama, nzoto eza na eloko te bene, nzoto ezalaka na eloko te, molimo nde eza na importance kati na motu. Bamaltraité Jésus na nzoto, mais lokwa Jésus azalaki rempli du Saint Esprit, alongaki kaka, parce que nzoto ayi na eloko te, oyo eza na kati nde ezalaki na valeur. Yango monaki bino ezongake, bobanga bato bayi koboma nzoto, me bayi koboma molimo te. Molimo moto evivaka, yango toza kofaire vivre motu. Soki basali transfert na yango, c'est fini, tu es paralysé, tu es foutu. Pasteur, l'autre otambolaka makolo ngulu, lipapa moko ebungi, otamba makolo ngulu. C'est le transfert de l'esprit aussi. Eza sikoyo balongola eloko mona. Balongola yo tous les chances. Parce que na kati ya molimo nde bako manipuler moto. E ba manipuler moto na biloko mibale, makila et puis molimo. Yango monaka soki ekozwakisa mbongo, moto aza na bamagia makasi osengo makila. Sikoyo makila moto ekosala ekopesa mbongo ndenge nini? Parce que soki bazwi makila moto wana, basali transfert ya ame na ye. Bozwi nyonso Nzambe atiaki mpo na moto wana, batransfert yango mpa na yo. Yango nde balobisa mbongo. Chacun. Mama na ngai. Tellement riche. Donc, moi, je te que je suis la réalisateur, asa so jack. Tokotika na posa. Donc, émission oyo ndenge alambola balobi ke il faut tosala yango vraiment, donc tolandisa yango première, deuxième fois, parce que eza ma très important, banzela basala ma éclairé, omoni, parce que eloko otambola oyo na divagation to bate nini ezosalama na motu to motu lotaka toma mingi ngandi na lolota kaka na tema nzela na oti mbongo nabalaka na butu, nabotaka na butu. Nabotaka na butu. Omoni sikoyo, omoni osolo mpe mosusu moto amonaka bamali bino bayelaka ye, eloko esalama mpo mali bino nayelaka. Eza nini? Basalaka transfert ya molimo na yo, bazwi molimo no, babalisi yango na un démon. Oui, babalisi yango na un démon. Omona na butu olali, oloti, olati mpe bien, olati mpe bilamba bien, mais mobali wana olinga olinga te, involontairement, na volonté na yo te, acouche, parce que basi batekeli yo ye. Olinga olinga te, mwasi wana okouche na ye. Parce que esprit eza déjà maboko na ye kuna. Oui, basi bakamati esprit, basali yango transfert mpe babalisi yango. Nde obali komona bamanifeste biloko wana spirituellement, mpe obanda omona ta sona ndasi namona moto azwi zemi, mazwi moto atie zemi te, akushe na bate batie zemi. Na ndenge bomoto babaleli molimo komi sikoyo na bomoto. Oui, nga na église, nga na église nalakisa bino bano batransfert bango na babungo bato te, nalakisa bino bango te. Olakisa biso. Mpe nabiki nazongisi na monde ya wuta, nasambeli mpe pole na bino, zonga na monde yo wuti, mpasi ya nini? Akufi. Aza teti te, ntango nde ezali orasa mabe wana te, aza teti te. Chaque chose a son temps, chaque chose a son temps. Papa, okoki koexpliquer bana Nzambe eloko nini osala mpona motu normal oyo abiki? Osalaka eloko oyo reconnaître ke motu basali transfert to ozongisa ye na monde wana ndenge? Kolota, eyebaka nzela mingi ya kolota, amona bavision mabe na butu, ntango somo na ye moko alobaka, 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 alobaka. Il a le de père, abangaka mingi mingi, ata so akokende amino na douche, eza kitoko, kenda kotika na ye. Te, olobi na kaka moto akoyeba ndenge nini moto batransfert na ye. Omona basekele wana, omona fine aza na botutu moko, tu ne peux pas imaginer ça, aza na libabe moko. Donc, pardon, omikofunga mwa eloko mwa bien, esprit ya père yango mpe ezalaka, eza lokola moto basali, eske basali moto transfert. Oyebi Nzambe, ntango asali moto, Nzambe asali moto complet, moto esengeli affronter tout. Nzambe aza zoba te. Non, alalanga mona ndako ya monene boye te. Okolala na ndako ya monene yo moko te, osantaka ondire motu moko oyelo boye. Eza baimagination. Eza baimagination te. Ndenge alobi, eza baimagination te. Ozomona eza bato mosusu olali boye, aza kamba lokolo boye na ntongo, lamuki, bamoni, amoni mpena bandeko balemisa ngai, aéjacule na bilamba, basusu babibebisaka. Ozomona involontairement azosala yango. Lelo tosuka nano. Opesa solution nango ndenge nini? Bato basala po bazala délivre, mais lelo te, tokende nanu. Na te, mama mpe nokolimbisa na na question moko oyo mpe tungisi nga kaka sikoyo. Natuna yango papa Vincent, amoni pasteur Flamme mpe aosinale nga question wana. Papa Vincent, sikoyo yo otangeli mosala ya Nzambe, mpo boza mingi te ke bayebaka moto aza na esprit, aza batransfert esprit na ye, comment oreconnaître motu oyo, mwana oyo auti na monde mosusu to mwana oyo aza mokolo, aza mwana moke na bomoto boye, oyeba ngo ndenge? Mpo bapasteur baza ebele, bayebi notion wana te. Sikoyo yo, eloko nini esala po Mwana moke, mwana moke oyo azali auti na monde mosusu, baza na bacritère ebele. Mpo misu ovanda na bango te, omona kaka boye, otali ye kaka boye, reconnaître. Okomona mwana oyo azali éveillé, mais kozala éveillé na ye eza overdose. Très éveillé. Omona mwana oyo aza mwana moke, mais azoloba makambo eza na age ne te. Mwana aza mwana moke, mais soki otie na baninga, azosala kaka makambo lokola mokolo. So omona omona mwana moke te bazo coucher na baninga ne. Oui. Oui, omona omona. Boye ayebi nini bakushaka na mwasi. Parce que likambo likambo eza na age na yango. Bien. Ozomona eza na ba age oyo Nzambe asala mama Bengi. Ata namonaki batindi ndenge ya image moko pa mama Vero que je salue en passant. Pasteur moko azolakisa ndenge mwasi bazo coucher na mobali. Ati pe mbeto na église aza ko enseigner. Na église. Nalakisi yango na tongo. Oh oh oh. Nalakisi yango na tongo pasteur. Na église abimisi mbeto. Abimisi mbeto ye moko ye moko paza na alamusi sere yango azalaki na string alamusi sere alamuki basala ba makambo. Et les gens clament sur la gloire, alléluia. Oh. Tokomi na suka. En tout cas, vraiment, toshite toshite déjà, toshite. Tokomi na suka pasteur Vincent Makela Meshach. Alobi vraiment bien. Na suka émission mpona kolanda kolanda yango soki boza na baquestion ya kopose bobengaka mingi ke bopose wana biso ntango tokuta na pasteur Vincent tozwi esu sere intel apozaki question po esala mwa bien omoni émission ezalaka boto bato basali ose retrouve na eloko moko kati wana omeki mpe moke kobenga ke pasteur boye na boye ngai na ata kokoma komela te lomva baseleki makela akoloba yango toloba yango banimero na biso eza wana déjà affiché wana na ba écran wana bakomi to babengi ekosala bien otiki bato na posa te fo totika na posa bacritère omoni tofongoli mwa liboke mwa ndako tolieka lelo eza lokola introduction nalobaka ata su moko nabakisaka mo bakisa moko mpona bon symptôme makasi symptôme makasi lisusu omona mwana wana abangaka jamais babara na ye na mikolo. Nga ta azali na misala wana botuna famille nanga bobiso nazalaki mwana mwana moko insupportable na ba insupportable te table te mais desupportable te nga ezaka transfert te mais bapossedaka nga possession na kosala transfert eza deux choses différentes. Ozo comprendre? Ozoka bien possession na kotransfere. Donc possession bakokamata eloko bati yo, mais transfert bakobana balongoli yo place ozalaka, badeplace yo, bapesi yo pa mosusu. C'est ça le transfert. Merci. Nete so toko clôturer. Merci beaucoup papa Vincent, ozalaki vraiment ozalaki vraiment sérieux na ba réponse na yo, ba question biso otuni yo. Ozalaki censé ya koexplike mpe bana Nzambe mpo baquestion mosusu tozwi yango koteka ya bana Nzambe kaka te. Soki okutela papa Vincent mpona likambo botuna eloko boye, botuna eloko boye, nasike bandeko balandaka CLV baza partout na monde entier, baza vraiment satisfait, basepeli na réponse ya papa Vincent. Vraiment napesi bino merci partout boza na monde entier oyo bolingaka CLV TV, bopréféra CLV TV comme chaîne na bino oyo epesaka bino makambo ya bien. Vraiment napesi bino merci beaucoup papa bana Nzambe bazali. Topesi papa Vincent liloba aza na mot de la fin mpona kaka émission lelo, mpona suka te, mpona émission lelo liloba oyo asuka koloba mpona émission lelo, topesi ye maloba. Conseil nga napesaka bato, bokeba, mokili eza kobeba makasi, mokili eza kobeba makasi. Par preuve, soki okoti na YouTube okomona mpena banganga na bamagicien bazosala baémission. Ngai napesa bato mbongo, ngai nabongisa bamabala bato boye na boye, eza so na soni te. Na namoni moto aloba vérité okola Jésus te. Abe na ntango asuka bomona makambo ekobima, makambo ekosalama, makambo ekosalama, makambo ekosalama. Alobi makambo bafeti lelo tozomona bafeti kilikili. Mwana bimi mini, mwana bimi mini, basali feti o journée de femme. Ndenge ndeko na ngai moko alobaki journée de femme et femme o Saint Valentin, biloko ezalaka te, eza bilembo ya ntango ya suka. Jour na tolako Saint Valentin lokoba nini, okoki kozala oza na mobali mais okoki kozwa ya kala. Est ce que biloko wana, est ce que ozomona teki mokili eza kobeba? Tozomona lelo soki na poto bafeti lokola bafeti ya nudité okabla moto na moto akridi tikridi apres mutakala mwasi bazokende. Wana mpe à la prochaine émission tokolobela. O bafeti tofete Halloween, soki azoka Halloween, soki soki nini, Halloween eza fete ya bandoki, eza démon. Ozomona bafeti ya banini ya bato moto akobala ne nyama, fete ya bacouple mwana ye mpe mobali na ye neti oyo mwasi kitoko boye mpena yo mpena okoki kozwa mpena donc ngulu chéri na yo oza kobize ye mpe. Est ce que ça donc mokili ekomi na ntango ya suka. Lelo mwana apesa bato bambote eza te tellement émission eza ezaki émission moko kitoko makasi. Na parce que badusu balandaka ngai, mbote bana nga tu na poto, na tous les cinq continents mpe na Afrique. Mpe awa na Congo, Nzambe aleka lopambola bino. Napesi mbote mingi epai ya moto afilme biso te, Josué Liwanga, le grand cameraman. Nzambe apambola ye na bino banso, na yo mpe mama Bene, na papa Cédric, l'homme valable, cerveau électronique. Oloba bango so te, te nalobaka yango. Petit frère ya Jésus Christ, mwana nsukanza, olingi lokumu. Kozala toujours na bino pembeni na grand pasteur, fo ozala grand pasteur. Papa. Nalinga eloko na te. Mais Jésus kuta aza grand. Jésus mo abiki soki okomi bondimeli nga, bokoma lokola nga. Jésus aza grand. Nga aza motu pamba. Tant que Jésus aza grand, bino oza bato bondimeli, boza toujours bagrand. Je suis un simple serviteur, un serviteur nakoba inutile te, mais utile, utile. Na misala osalela. Mpona bolingo ya Eza monene makasi. Misala osalela Nzambe, oza toujours grand. Napesi pasteur Flamme d'Angola bashalom na ye. Vraiment. Un bon présentateur. Merci beaucoup, papa Vincent Makela, na intervention osali na mokolo ya lelo mpona émission ya lelo. Nzambe ma apambola mpe yo, papa Vincent. Merci, merci. Natiki maloba kote ya mama Bene, aza na mot de la fin mpona mpe émission oyo to mpo tosuite na biso. Merci beaucoup, l'homme valable, pasteur Vincent Makila, pour l'invitation na biso. Ozo répondre toujours, esali biso vraiment bien. Émission ezalaki tellement makasi, vraiment. Posa na ngai mpe susi na ngai ezaki bana na Nzambe, vraiment bosala effort, bobima na makambo. Parce mesa kuti oloba na esika obima ngo na ndenge nini, solution mpe koyaka na kati ya émission. Bolanda yango mingi, bosabone mingi na chaîne na bino Ciel Ouvert TV. Basi bokomona esu bapasteur Flamme d'Angola, ye mosusu ana nini na Ciel Ouvert, azopesela na ndenge moko ya bien. Tuka napesi vraiment, napesi na dédie émission epa papa Edi na mwasi na ye mama Nancy, mama Mati na mobali na ye papa Anise. Na kozanga te kopesa émission oyo epai ya papa Ferdinand Makela, siskale motema na mama Biita Makela. En tout cas, merci beaucoup, bébé nanga Bene Grâce, merci beaucoup, Serigete, vraiment merci, mama Vero. Tomonaka mabilo nyonso osalaka, en tout cas esalaka bien. Continue bon na œuvre Nzambe, eza mama bien. Barachi bambote be, mama Blandine, famille Makela mobimba, Marcelo Kabi, Fibo Fibo, grand, hein, grand chofa ba, merci ebele. Donc esala vraiment biso bien, mon bébé Précise Makela Poutou. Donc esala vraiment bien. Eliana bambote ebele, en tout cas. Un Poutou. Un Poutou. Donc bolanda vraiment émission mingi mingi, eza bien vraiment. Tokomi déjà na suka ya émission na biso ya lelo, hein. Bolanda émission oyo, l'homme valable Cédric Makela aza wana mpona kopesa kosala bino mpona biloko moko bien. Josué aza wana, esala biso bien. Tokomi na suka mpona émission ya lelo. Bolanda biso mbala nsima ya numéro ezali koya nsima. Mpona lelo tosuki ya Nzambe ya bokasi bonso mpe ya bolingo apambola mpe abenisa bino. Tcha. Merci beaucoup, merci beaucoup Ashimak, merci beaucoup, merci beaucoup. Ciel ouvert efungwami, nkembo na Nzambe emonani, loboko na Tata esembwami likolo balingami na ye.